Baby Sophie, wa ah. Parce que Sophie, moi, saleté ma casse, choco ma casse, j'ai les choses. J'ai les choses à saleté, fille. T'as les bons corps. Bah, oh, tu t'es battu, on soit les bons flas. Tu crois les bons corps, les bons, les bons, les bons. Quoi, paie maman, avec choco, saleté ma casse, fille, moi, poil, les belles, ma casse. Fille, moi, ma pousse, les belles. Fille, moi, pousse, tinandela, les socolino. Yo, y'a comment dire que tu es au cara? Viens dans la bamboua, tu as ma boma colica. Zéla! Yo, et nous, quand on a eu un moment, on a eu un ban, on a eu un ban, mais yo, on a eu un fond de la joie. Bonsoir, maman, non, n'y a pas. C'est la fille, moi, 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 yo c'est comme on a bien gagné, gagné vraiment. Le gars il yo le gars bien, c'est bien un poisson yéba. Comment vous n'avez pas naté? Comment vous n'avez pas la fille à poil, ma casse, fille à punjati na socolino, fille à choco le gars vient de faire son âme. Ya ya, même son fille à choco le gars vient de faire, le gars vient de faire faire son âme. Mais que bon, le matin bon, le matin fini déjà. Fille moi salité, matin libre encore. Libumunene, j'ai libumunene. Yo zina mam to sala ngane vana répondre quoi la posa bez ka pela la posa bez sala ta basi ba ta ngafi alo ba mette la tantre ke kena wapi yo to mon ami concert ni voyage to mon ok na wapi ngouza ka ko betela bino bolo aka o ka ma maman no j'ai li chou tout fa maman na yo yo ta fi mon ta fi alo wa boule ni po so maman yo ta ma ta ma wali pino ta ma peso ko li soko ma ta ma kilo ko li soko j'ai li chofi a choko sa li te li bou yo, yo go, yo zo kota, plati mo boye. Yo kendo, mette la tante la to kendo wap. O voyage, viens mema wap. A mema wap. O yo zo salé na tante la te, po benga wad dans sa tante la te. Di poso mama na yo, fia salite. Fia chocolilo. Te choco ma be, ma kasa kwa mbulu. Salite mo si nyama, fia kunja ti na sokolilo. Yo keba, mbesin na, zina mamto, be ma mama na o nyama. Bonsoir Pepe Congolais. J'ai le show. La lingi toye bakaka. Hein? Yo, ozalaka larme ya papou ou ozalaka larme ya Kofi Olomide. Donc c'est comme si que omiye bakan eloko oyo zate to oye beloko zo salate. Oza larme ya papou te. Non, je pense pas. Oza alarme ya Kofi Olomide. Pourquoi te le bi bongo? Malgré qu'il y ait une politesse, malgré qu'il y ait une ingratitude, na anniversaire, il y a fallu pour pas. Il y a papou, il y a bien un papou. Avec ça, il y a une polémique, il y a une finge. Attends, il y a un combo. Mais vu qu'il y a un poli, il y a un gras, il y a un gité. Il y a un semblant sans doute que il y a un gité. Mais tu continues toujours, il y a un gité. Nous on pensait que dans le groupe nabino ndenge boya ki wana grâce te monne mutu azama pe obinu boba ki la ki ba mabanga oh oyo zo sala kuto ko c'est grave que oh grâce te bo asala ki soit disant a ke no okuta na Kofi Olomide a trahir bino mais bobo sani ke bino na f victime nabino fali pou pas sola kana di distone o azama na Kofi Olomide n'est-ce pas. Fali pour pas solar na mère Alia ou azam ex maman ya bana Kofi Olomide n'est-ce pas? Fali pour pas solar na groupe nyo se lo bazingi. Bazala ka pe pembe na Kofi Olomide puis fali pour pas ayebi batwana nyo so grâce ya Kofi Olomide a commencé par Edi Badiata. A commencé par Isebola. A commencé par comment on a nous so na bosani. Et les congés protègent. A commencé, il y a tellement de gens qui ont été en train de se faire. Mais les gens, ils ont série, ya ont été en Kofi, de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. J'ai le show.
bando banda kiko eloko sika moko te olobi pona kofio lomite nyoso zo pona kofio lomite eza ya kala po biso peuple congolais biso ba auto linga ka musique congolaise to yebi ki e kofio lomite na matière ya basi na lobimi si produit sika pona kofio lomite te kindumba azanango kindoki azanango abo makabato alinga kabasi ya badelir nae na lobimi se lo kwasika te. Alors c'est pas la peine ou ben d'avoir qu'on rappelle biso qu'au tal ça biso l'ingé kofio le midi azali ma chérie on de kamo na bilaki limabe oza mabe posa monte ma mabe c'est comme un mignon sur le sol nana boduka to edi badiata boyo kango te boyo kalarme a papou na bilo n'inga zo débordé to kosele la kofio le midi émission maman to mona bana ko ba funda kofio le midi na procès ba mineur. Basta on a un grand prêtre, ma fonte pour bâtir les silences. Pour même l'État, si on a un guyoko, à fragant, à royer, il faut garder silence, on a droit à avocat. Mais il faut déjà au fond, mais garder silence, si on a un avocat, il faut dossier, il faut un dossier, il faut un document, il faut une preuve. Pèse pas l'avocat pour aïe, pour s'embêler là. Il faut que nous sommes sur des épisodes dans les réseaux sociaux. Il faut s'embêler ça qui est moi, si on a eu. Il faut s'embêler ça qui est ma femme. Zaroise, biso ba femme congolaise, ozo sambi sa biso. Koya, mobile sambo akate ya ya, un jour ozo ane bezo bala obota, mena comportement na yo, o detrume medika sabana na yo. Yo so bi makana, o bi mala kofi, apro bi mi na kamarade a kofi, o ande goute le seti. Le lo sa ko satake na Cindy, mama, Cindy ko aleko na yuto. Aliko na oyemba, aliko na kobina. Sindi te muto sale keno orate li bala na mofleri. Lera li aboye li bala zana potoko, mofleri zala ki polele. So ki kofio lo mide asepe la kana ba lèvre na ozo kumisa wana. Me ifona ko kota nanda ka mofleri. Yo kwa ko aprende kofio lo mide keno yako ko lela, akoko sepe la, akoko linga ba ev, ba lèvre na yo. Kofio o aebi seri, ya ba kategori, ya ba si. Le londo ayo setu ki la ba lèvre na yo mama. Si c'était le cas, nous linga ki okota na mofleri. Mais ati ki ba lèvre na yo ozo komisa wana, na ki choko na yo, ati linga ka mwasa mwen dangolo. Omo mwana teke yo moko, mambo lo bako, ya na sensite, puis oza ko tepa tepa kaka yo moko, jensho, ki lo ka délivrance ko? Ki lo ka délivrance? Peuple congolais, ebi ko fina ki ndoki, na matière basika za la ndumba, e lo ka sika, ozo yo relaxa biso, ko apprendre biso peuple congolais ko, et à te. Ozande a rotula, wande na bele, na bila kilmabe, wande na balien, et se ba yibe ma ambu tou. Kende karako, luka de livrance souba, ou lali. Pa mbara. Yango jaye lo roti ka Cindy kalmete, okoro tika kofio lo mide kalmete. Na comprendre si ko ke place aux ali. Ata bomi mona ke binonde boza world. Actualité zati. Na comprendre ke ozo sentir actualité ou bien visibilité na yo. Ezo zala mingi kaka soro lo beli kofi. Par rapport ke soro lo beli fali. Donc, o remarke ango. Yango soke ko kundo la mambo ya kala kala kala. Po o profiter moi visibilité à séjour na yo na poto. Po soro beti masolo anate ya ya. Ozo sila. Po yo, normal, na bo sa l'analyse ozati. Normal, obeta na li solo bo kokati. Soro fingi ba mama batute, pe o fingi ba tata batute. Soro nzembo, ya Cindy, o ya embeli mobali na ye kofi. E sa liyo nini? Yo ko ina Cindy na nini? O, po azazwa mobali ya mama liya. Me yo na Cindy ba collect. Yo po bimana kofi. Ozo ape mbali ya mama liya. Kolegi nope Cindy. Azo ape mbali ya mama liya. Sofi kaka bino mbalebo ozo aki meyondo pula. Yo pula. Yo pe no bima pe na touche. Lese. Mopao. Azo langa nino na lala nenter. Soki na grand hotel. Soki nenter. Eske ye Cindy sa lala kuna. Eske ye Cindy. E sa lala kuna. Cindy alala kuna ndeni, ya alala atana ndaku ya mobali na ye. Ato solo bagi Kofi atonga ka Cindy ke nandaku na mamba zana teva wifi te.
bana YouTube te bali ape salamite. Me azo tonge la ye, nakati andaku na ye. Wana yo bakiko bomba on hotel. Soko zaki mwasa solo. Falo salata un mois ya pamba. Ta, ata trois jours, ata jour moko, journée moko. Nanda kwa kofi. Nde ton mwa mono danzi. Sindi ozo so seka wana. Ozo lo bakaze loko te. So balungoli chanteze. Aza soe loko te. Ako kozala mwasa andaku te. Eh, jaye lezo kosana. Yo meka na sindi te. Sindi kuna biso niso toholo bato meka na biso na yeti. Po biso nyonso tozaliawa. Tan oyo sindi akanga motema ya kuvanda ya kozela ti leloyo. Divorce ya mopawe salema. Biso niso mutu mwa okokangote. Alo mwana mwaso sindi. So mwani mopawa zuye. Po mwana ana karaktera, ana karizme. Paza na kibu mama zape na kimwasa ndako. Eh, mibali na biso balinga mwasi na yaza fan club na ye. Siko sinde za fan club ya mobali na ye. Meluwa yosa zoba, ozo kompare, eske mama Lia ayembela Kofi, eske mama Mida ayembela Vita Kamere, eske nana Ketchup ayembela Fali. Mebato nyoso yos tangi wana basaka na munoko ulela na ulobela. Ya oyemba baana ngote. Omoni ke sindi aolia bango 3 points. Sinde ana munoka olobela ya kolela na koyembela aleki bango deja bato bayemba rate yozo tuna est-ce que kingandi sa yembela mopa est-ce que kingandi sa yembela bo omonte ke sa sonste mama yego dazui muto ata oya zo yembela ye oyo yazo yembela mama yozo atana muto yoko koyembela lo muto yembela yo azate muto pe yo yembela azate. Yo zaga na mutu yo fingelaka. Ata mutu kuta fingela yo azarate. Ama tika biso kwa? Na basi englozo lati ama bele makazi. Ndiye makaku alungoli zemi na zamba. Oh, tika batu bavanda. Oza mwana mukeza lana respe. Baktualite ze bele mama ya beza wana mobali nekuta sali susu album. Okoko lo belango. Bino mbogo za nimero 1 ya mukili mobimba. Bo limbi sangama wa msusu kutu. Eza kana wote ke mamno sofochara na artiste ya batu. Sane lote. Eh, po za artiste pe ya mboka. Sane lote. Tolo bila na mwana mwasu. Mena munene ya artiste na bino ndebo lo bila. Neni mbogo mo zanga pe ba aktualite. Donfoke diye mbela ka aktualite mbogo po mwana. Na ba aktualite noza salite makasi. Don yo penza sole za na ika ake. Okokdo ozaka mtu wazuyo ba beti yo ba vandisi yo wana nikanga mnoko neti bebe ali banda olia po ozaka no pesa no ba tukanda so tali ba commentaire na ona mona na ngati ba kumbiso so ki sans commentaire ma femme sou mi balé ka to misato ba to basa d'accord na yo em sou mo misato ngobe za mwa likangu na yo mususu wana em sou mama na bino ke lugere ke mbongo mafinga po ke lesa e mususu wana ya mususu leki na yo ozara mwa mbongo zoka na mafinga o pesa gele mtu kabila gena ba kabila esili boye na normal ma na normal boye iloko izate Jael sa fe mal yo zo finga mninga leki yo kati mama rifa ninga za bongo ninga zo kumbisa dozo uga nga motema mabende mama rifa o kumbisa tindi faiba kumbisa yo ya ona wando ba fali pupa yango bato ba nyoso basi ya mupawo nyoso lalala na bango bakoma otravaye kuna bakoma otravaye pa na yo etanke ba belle mère na yo ou bien bazo travaye pa na yo etanke bato po ozo travaye na combien de ex ki si njoka pa lobi ke ba likaye apa maniki Jael shoye wana ba likaye o grasi temoye ba likaye kuna ozo travaye na bango etanke ba belle mère na ba ex belle mère na yo. Ou bien vous travaillez dans Bangoti en Kebanan. Bato dem sou yo lala non na Bangoti. Na place ou balala na déjà na moutouana. A ou sepe la mingi moutou balala na na yeye yo. Puisque ye ba liana ne basou yo bo liana ne basou iti. Yo yemba ye pa yemba. Donc a ou préféré koutou. So ki ma kamboz wapam ou bal ne pas à la puissance à ma casse. Mais yo zo bomba batouana ne sou Kongoli bango. Ou bombi bango sou sara moutou moutou moutem. Ma ex belle-mère, d'ailleurs, belle-mère,